Bonjour, bonjour, bonjour. Na pesibino mbote, mbote, mbote. Bisikanyo so vos amis. J'espère que vous allez malamou. J'espère que vous allez passer la semaine yakito pour 2022. J'espère que vous allez passer le moment na bino yakito ko. Ya solo ndenge kaka li solo ko zalaka. Pe ko le kakata nyonso na merci na nyonso. O bo salaka merci. Na baye oyo ba kozwa katan ko tala ba video na ngai. Merci na baye oyo ba mipesa kapé na ko partager ko partager ko partager. Merci beaucoup. Eloko ya malamu ndenge to lobaka maboko mbala misato. Merci beaucoup. Ya solo lelo eloko na yeli pona to solo la na tina ya comparaison. Donc comparaison ko luka ko mikokisa. Ko luka ko mikokisa na mutu to pe ko luka ko kokisa. Kokokisa bana naona mutu ko linga pe kokokisa mobali naona mutu to pe ko linga ko mikokisa kokokisa mwasi naona mutu. Donc comparaison via comparaison ya solo batatana ba mama via comparaison ya comparaison ezali mingi kati na biso batu ya mokili ndeto oyebaka ndete eloko nini esalaka epai ya mutu oyo ozali ko compare eloko nde tobosa na kayango wana. Ya solo to salami na mokili. Nzambe ndenga sali mutu na mutu na mokili. Apesi pe mutu na kapasite na ye ya mayele na ye. Yango nzambe asali kati na mutu. Do ya to yaka na mokili mutu azana cerveau na ye. Pe cerveau ya mutu e developanka ndenge musu se developande ye mutu nyo sute. Do ezana mutu musu azana mayele e bele. Ezana mutu musu azana mayele ya mukie. Ezana mutu musu azana mayele ya mukie li susu. Pe mususu ya mukie li susu koleka. Donc tozali ba catégorie na ba catégorie. Pona nina nina lo bela likambo o ya comparaison. Biso ba africain mingi ba africain. Tozaka na esprit wana mingi to lingi toujours ko comparer. Tango ozali ko comparer et ko botaka eloko moko ya bete katina yo moko to pe katina mutu oyo boko vivaka na ye. Katina yo moko nanu ezali nini? Ozali komi longola. Donc tant que vous allez qu'on se compare toujours na mutu oyo oyebi niveau ya mayele na été niveau ya sagesse na été on zambe atakati na ye yo yebi yango te mais olingi qu'on se compare na mutu wana elongola ka confiance en soi donc elongola o confiance na yo moko soki ozali ko réussir te ya solo o ko lobaka te ki ah ye lokola za ingénieur ngai pe fona se compare na ye il faut pe na koma na mbongo ndenge ye azali na yango. O mitali siko mayele na yo eza ndenge nini. Ba klasi nini yo tanga pona yo o se compare na mutu oyo aza ingénieur, aza docteur, azo gagner déjà ba 3000 euros, yo lingi o se compare na ye. Eko sala kamala mute. Eko stili sa yo moko confiance na yo moko soki o réussir nzela cheme wana te nzela wana te tupe posa ko sala likambo wana te. Yango wana tolinga ko compare vite mais ma vie na yo ndenge ezali eloko ya kitoko ezali nini onga penza na yekola na vie na ngai linga ko se compare yo moko na kibomoto na yo wana ndio komona oko réussir oko se compare na kibomoto na yo ndenge nini soki lelo ngai natali boeke 5 ans passé na zaki ndenge nini wana nde na se compare 5 ans passé na zaki ndenge nini 5 ans passé na zaki peut-être ya kokita na zaki mayele te na zalaki na bozuite na zaki bien te na mle ko tambola pe bien te na zaki heureuse te na zaki na vi moko bo zaki très difficile mais na sikoyo na réussir vi o na zana ngo ko fo ba ko se comparer bongo o juste sikoyo 5 ans wana lobiki wana penda na wana 5 ans magi ya 5 ans passé na magi ya 5 ans ya lelo ba zande moko te o monne to lobi ene na zabo na réussir o sala ndeni o se comparer les sous yo moko. O avancer au tali liboso o lobete ah magi o azana 5 ans oyo na lingi dans 3 ans magi azala magi ne mususu siko ozana ba makamu na yo moko za ko se comparer na yo moko wana ozana risque te na vie biso to na ko se comparer na batu ya ngomo to za mingi na ba risque risque na ngo e ko sala ka makambu e bele kati na vie na biso batu wana ndi ko pesa ke risque ya makambu e bele
Maman, tu as une photo dans la vie, tu as une photo dans les 5 ans passés, au Tiwana. Tu as photo dans la vie, tu as une 2022 au Tiwana. Il faut au Tal, on va dire qu'on a photo, on a une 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 photo, on Mais ceux qui ont lingi ont comparé, au Kozala ka jamais heureuse na vie na yo. Ben inconvénient ya kanini. Wana kamu ya ben inconvénient, tokoye ko na yango sima, tokolo ba yango sima, inconvénient na ngo eko ya kanini. Tozo ke non ben exemple. To moni exemple wana mpesi exemple na ngai moko, ezali te ke réussir bongo, mais eza exemple autre, ezali ko pesa pona to comprendre ngo malamu. Comparaison la comparaison za malamu te. Et vous avez la que vous allez positif, vous pensez que vous allez vous comparer à vous. Vous voyez pourquoi vous allez vous comparer à vous. Donc, il y a une vie à couple. Je vais vous dire que vous allez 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 vous dire que vous Na kati na vie na bango ya couple ba lingi comparaison. Mobali azali ko comparer kaka mwasi na ye. Eh, omonite mwasi ya Paul. Mwasa Paul azaka bien. Mwasa Paul penda na linga penda ba taiwana. Mwasa Paul nenga lambela ka penda na linga ka bongo. Ah, mwasa Paul nenga lataka na linga ka bongo. Mwasa Paul sekeli na yenga na linga ka bongo. Na linga charisme mwasa Paul. Mobali azali ko swana mwasi na ye bongo azali ko comparer banda ya banda ko comparer. Okomona mosi alat eh mais pe la mango la tu alande ni il faut que la ta au classe arabila matin la c'est pe la mosi Paul soka bi mona Paul wale saka exemple okomona mobali azam na ba comparaison nesika wana ozali ko sala malamu te na mutu o bozana ye pamba te tango yo linga ki ye omona ki ye bongo siko avec le temps omoni ke za le sou souyete te ya ye biso ko to mona na place ya côté ya malamu to comparer et loko ne tombe bisa ya ngwana Tango yo moni eloko wane za biye te pa mwasi na yo. Te ya mwasi na yo. Mama, olambi pondo kitoko. Mengana ningaka, mafuta wane leka kebele na ninga mafuta mukie. Ozo lobela de yo moko. Ya mwosko na lobela komparezo ya yo moko. Ezali très important. Oyebi siye ke, ngane na zaboye na lingaka pondo wako kitoko. Olamba kia wopi kitoko. Mena ninga mafuta ebele te. Dimine mukie mafuta. Mwasi ya komponde za posa ya mobali na ye. Mama fumba o lamba ki mwambe leka ki ebele, kuchaka mwambe bele te dimine mukie. Meza laki kitoko. Okomona mwasa komponde, ah sa va na komprende. Mama, Thompson wana tumbaka. Kukali nga apesate pona mafuta, tolie pondeza na mafuta. Thompson so kali ngi ngana prefere o tumbaka pona kodimine mafuta. Mobali, ozali ko lobela yomu, ozali ko kompare te. Okomona nanda kuna bino eko marche. Mwasi ako sala tu aye kola yango. Mais ce qui yo yo que le colbaki eh mama pondo pe yo lambi pondo na leki pa mosa Paul pondo mosa Paul leki pona ni ko tsaka mafuta obandi ko comparer donc au BBC au moni no mafuta ezaka koleka oui eza pe ma belle ninga leki mais la comparaison tant o teka comparaison et si l'exemple ya mabe exemple ya mabe ya moto moni ba désordre mingi ezali ko kota na ba ka mususu na ba couple na ki camarade même na famille même na bana comparaison ya mabe Ya ngo wana meka ko tia ka kombo na yomoko. Meka ko sala ka yomoko. Donc, ou ba benga ngo je forme. Yomoko, ish forme. Donc, la ki sita ou nozo ko lobozo lba de yomoko. Même si ou la ki akuno sepela yena ngo. Men loba na nengi wana. Mama, na sepela ate tu toke pa bako. E sekeli na wano sekara tro banan. Ye bisa ye ke mame, so toke yi, be to vandi bo yifu ko sala na mo karizme. C'est qu'à la bonne pensée, maman, il faut que ça la boue et que ça la rabie. Mon amour, si tu peux à comprendre, yo. Mais ce que vous voulez, aïe, vous n'avez pas de c'est qu'à la net, à moi, ça pour le dégât à la charisme. Au comparé, au baby, si ma cam, au moment à maman, père, maman, lui, au pélinga, la casse, soit moi, ça pour la route. Parce que nous, on y a qu'à l'opin, moi, si à Paul. Pas maté, oye ma bé à comparaison. Tato ko kenanda ku ya bato o bandi deja mama pondo kitoko eh moi si nanga ko kango te tala comparaison ya komi kiti sa mudele o kitape na moi si nao pa matita ngozo kita moi si nao komi kitape yo moko siko moi so na lambelo pondu pona lelo na o lambela ko pondu pana 10 ans bo vanda na ye ni neza ki pona ote ya yo baki mama longola ka mafuta wana
et ça lit très important il y a quoi bah quoi solo là moi si pendant mon corps ah papa yo bah jini non wana c'est pas la bah jini c'est pas forme au moment où papa n'a la taki papa la taki n'a c'est pas la bah jini bon non yem sa mobile no ki ah papa n'a bah jini oh et ça la kaobo et moi ma colomine ne boe na sepela na ngote peto jini e kangio bo na sepela na ngote na lingi oso mane to mo mo kolomine comparaison exacte na kati mobala a comprendre que loko na ola teza malamu te papa moni mo li bumwe salami mo nzoto e salami pourquoi ko lata ba body oyo hein ko lata body o te lata mo body mo betiki yo eza bien papa yo sa mukie mingi lata ka mukie loko ya boye o etiki yo mukie nzoto po sala o malamu eza bien ozo solo la bino mi bale mais biso za la ka comparaison papa yo pe la télé osa ya kale ta ba bastile sika no zongo na ba papa na ba papa Jean na ba ola ta ba papa Paul ba ola tonde bastile sika non osa ko comparer comparaison ne sala ki to côté ta mo osa ko comparer tout ta mo sina yo o ko pe sa mo sino stress o ko pe sa stress na kati ya ndako po azali ko lamba ebi ke na lamba na ngabo siko ba le mafuta a mo ko koma na ba stress moko boye o azo ba ke na zo linga siko na lamba ndenge mo bali na nga lingite me na lingi na lamba ndenge Paul ndenge mo si ya papa Paul lamba tozo mo na siko ba stress ya bongo eza malamu te moi si na wana o ko sili sa e confiance na ye moko a ko sila confiance pa mate o utiliser deja mbeli mususu ya mutu mususu comparaison e ko sala ka malamu te to ko yeba na suka comparaison e memela rabiso nini to ke isi ko yo to lobeli basi to bele pe mibali na kati ya couple comparaison za malamu te te ya moi si na yo na yo moko na forme na yo moko ya je côté à côté à forme à forme à mutu mususu te ya yo moko yo pe moi si soko ngo corriger mobali na corriger na forme na yo moko moi li solo ya mukie na kati wana ya corriger na kati ya couple to zaki dernièrement na compte ya musala ni za la ka ko ke na ba famille to ba ne ko solo na famille moko boye siko tel même ne ko simba te na kati ya famille na bango to ke ina chefine na ngai to vani to ba ne ko solo na bango ma question est là qui va poser ma question d'autant poser ma question ni résoudre mais moi si azala est en comparaison moi si qu'à comparaison pour la ligne d'un coup n'a pas sa salité boy d'un coup n'a pas sa pour mon bain n'a pas à sa moutou ma casse à l'arbre et d'été ok si quoi la mine d'aller si quoi ça va bon moi pour la ligne au salon au tir mouba dans sa tête au salon à tes pommes à tes bas voisins n'a pas pour basa bateau ba maison ba voisin na ngai okomona bango bango wana mibali na bango bazosala na ba jardin na bango mibali na bango mona bato kosoma bato kosala ba cha mibali na bango ba edaka mibali na bango basala kana ndaku balongola ka basi na bango mwa kilo siko yo ndenga zolo ba bongo mobala otale kaka azoni ksaka mutu mobala oko batoni ksaka mutu mobala ebisi ah ya solo abia yo za la ka teti oza mobali moko zanga mayele ah a mélanger ba momba na moko mobali akoka kite atelemi akei nga natunie siko ba voisin mutu ba ko yebisaka yo o mibali na moba sala na ndaku tope yo kaka mutu kanisa bongo o katande ba ndaku aneza propre ndenge kaka ba do mibali na momba eda ka bango ou bien yo kanisa ndenge ni oye mona na katango ba sala kana jardin ok mais bino siko a boza na jardin te boka na mo veranda mukie siko mobali ne fois sala kanini na ndaku pona a ede yo azo ke na pe musala yo fana na ndaku sala elote bana ba ke class oligi ba ede na nini te mobali na kaka za mabe moba abandi ko comparer to mona ka mibale mususu ba voisin do yeso ka tika na ne so ka tena manda ta manda ba voisin be ndenge nini comparaison mobali abaya ki mbala moko na masoro to zaki na mobali atelemi akeyi po ami kiti sa po zaki tellement eza deja ba kamye social donc il faut mi kiti sa po bwe mi sa makasi makelele wana abimi na ye ake mais moi si to zoi pse ke makambo zo lo beza malamu te comparaison eza malamu te mais ya lo beza la kabongo do na ebi so ki na ndoka ba voisin ko po ye ba weza bongo be ndenge nini talanga ina onzela tozoke comparaison ezalaka eloko ya malamu te tozo comparaison même kana ki camarade même kana ki camarade oli tout temps ko se comparer na muninga oli ni tout temps ko se comparer na muninga ezali malamu te ko benda ka eloko ya malamu te to ke na comparaison surtout oyo ko sala ka pasi ya biso na bana na biso surtout likambwana ya comparaison mama tango oza ko comparer tango mwa tango nyoso mwana na one mwana ya mutu mususu et l'action te échoue na éducation et l'autre est batté en gouana yo so mona kande zo ko comparer na oka katika ka na comparer mais yo ezali ozali ko mifunda ke na na échoue na éducation ezali malamu te tango to bota abana to yebi etene na boti mwana na ngai oyo na yebi mayele na yebanda bo mwana esa na mwana mususu oyebi se pesa na kopo wana esa na mesa
mais ako balola misu oyo bisi eza na mesa al azu kopo apesu mais ako peso kopo na malembe eza ninga servo na ezo sala mais moi na mso bika pesa ka kopo na mesa azu mbana moko apesio mbana moko do la ki servo na epeso sala ndenge mususu raisonnement na ezali ndenge mususu tope bozo tambola na nzela na mwana tango bana bazami ke tango na bayeba ozotambola na mwana na yo ozomona ke mwana wana azotambola siko msa zozonga sima do aza malembe mingi ezali cerveau pa matenyo sto sala ka eutaka na kati ya cerveau cerveau na ye ezolo ba ke tambola mais cerveau na ezolo ba ekoza la ndenge moko soki abandi classe cerveau na ye ekobanda pe kozala malembe par rapport ya bana mususu okobota bana 4 mais romona moko mutazo brile makasi mais misusu wana baza bazo bate mais bakenda kana bango na bapoena bango normal mais bazo matela mo ba classe do mais baza bazo bate mais ce yo lingi bazalaka ndeti mwana wana mususu oboza na bango ezali malamu te na kati ya famille to mona ka to compara ka mingi ozo compare mwana na oyo ya 17 ans to pe ya 18 ans na leki na ya 5 à 6 ans tata na mama tala kaka niveau ya comparaison nandaku nanga penza bango so basala elote ka oya mukie wana oya mukie wana bango ya bazaka na 5 ans bazalaka ndenge nini oza ko compare oza ko bundela ko bazaka eveye ye penza zaka eveye bango bazalaka bongo te mama ozo bunda na tribunal na banani bango so bazaka bana na yo comparaison ekozalaka malamu te oliko compare mwana na oza deja na 18 ans ko ki makambo ebele atangi deja pusani ozo compare na mwana oya mukie sana na 8 ans bandika petite deuxième psychologue. Mais moi, non, même avant d'être brûlé, na été, avant d'être brûlé, bah 10 sur 10 été. Mais avant d'acquis qu'on s'en sortit, n'a pas point naïe, ou est-ce qu'il y avait qu'on mette ma classe. À quoi réussir, peu bon motif, n'est-ce pas qu'on a besoin de ça, n'est-ce pas malamo, à quoi réussir. Mais n'a rien à yo, toti ka comparaison. Maman yo vendi kaka, ou bien n'est-ce pas qu'on a moins, n'a-t-ce pas comparaison. Au moins, moi, maman mweni. Mwana mama mbweni, omoni nenga komite bwa age moko. Mwana mama mbweni, ye wana avancer. Mwana mama mbweni, azuli bala ya malamu. Mwana mama mbweni, asala ka place ya ya malamu. Mwana mama mbweni, azana voiture. Comparaison. Ezali malamu, to zali ko kitisa bana na yo. Ozali ko kitisa mwana na yo tango nyoso, ozo pesa effort, te biso ba parents ozala pona ko pesa ka bana na biso force. Tolongo la comparaison na bana na biso tozali na pona ko pesa ka bana na biso force te ya mwana na yo na ndenge ya malamu mama omoni classe ndenge za na soko tangi classe ya malamu oko avancer soko tangi classe ya malamu oko bana pe ko zwa mbongo ya malonga oyo ko sunga yo moko na bana na oko bota peut-être na couple na yo mwana na ngai soko tangi classe ya malamu oko mona ete oko zala kitu vi na yo kezala malamu oko zala na problème na mutu te comparaison ya bongo mwana ayebi seke ah tana ndongo zaki na première comparer mwana na yemoko yemoko de yemoko tana ndongo zaki na première primaire obane pe ko avancer hein obane ko sala mathématiques oh bien luka o sala le susu ozongela na tanga kalonga ndo tanga ndenge nini pona o réussir sur na mathématiques oh mais yo oliga ko comparer mwana na yo na mama na mwana ya mama mbweni o azwa kaka première o azwa kaka première na classe yo lingi pe bandu basala ba première autant ni niveau ya mayele ya bana na yo mwana ya mama mbweni ya papa Paul azali ko tambola malamu azui a réussir na vie yo polika bana no ba réussir bongo o encadra ki bango bien bana bo mwana comparaison ezali malamu te tango yo ozali ko comparer tango nyoso ozali ko longola bana na yo confiance en soi. Moi, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Mais quand je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la comparaison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la 17 ans, je suis allé à la 15 ans. Mais je suis allé 17 ans, je suis allé à la maison. Kende ko tala ndenge ndeko nazo pangusa mesa oye kola. Po ye mutasala ango bien. Non. Biloko mususu biso moto zo bota yango na ba vie ya bana na biso. Tango nyoso ozo kompare mwana na mutu, na mwana ya mutu, mwana na yo aza komimona ete aza na ezoba. Mwana na aza komimona ete nga awa nakokaka na nga te. Ako komona pe loko mo akoko ede bino malobi ya nosala na nga te. Normal aza na nga soba aba konsidera nga te.
On n'y pas de réussir, le coup de la cabane et on n'y a pas de réussir. Pourquoi? Ce qui est besoin de nous, c'est que nous avons dit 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 que nous c'est pas na mwasi oyo za na ye, teya ye na nenge na yo. C'est pas la pe na bana oyo za na bango, teya ka bango maleme maleme. Bana msusu, ozo compare ye lelo, me oyebi lobi na ete. Eza na bana msusu bafongwa mama ye le sima. Bana msusu bafongwa mama ye le sima, tan azo kola, azo ye bana ete na kosala nini. Azo ye bana ete ko se oriente. Azo bimaka bongo yo bani ko compare compare. Mais avec le temps, au moment na moment moko boye a développé à se orienter pe. Les lom sou mwana mama mboy no mena ka nisa ozala malamu ya yo moko ta réussir, mais ceux qui yo aidé. Ceux qui yo opesie par exemple ya kitoko, ko taka kombo ya mwana mususu te na kati. Comparé ka mwana na ona ye moko ba ah ya na nga ero zakina 12 ans ozaki boyete. Hein, obene ko sala makam malamu ndenge ni siko changer. Talama makanisi naona 12 ans zalaki ndenge nini mwana kozonga akozonga kati na ye na 12 ans na mande ko sala dipo na se pesa mama na 12 ans na mande ko pense ndenge nini wewe sa mwana na oki ah me na 12 ans obane ko lobaki oza docteur na 12 ans obane ko lobaki obanda ko lamba na 12 ans lobaki eti sokoli obana ko sala misana ndako me na 12 ans wana ozo comparer mwana na vie na ye moko me siko ya ezo sala ngote siko ozo ko avancer te talaka pe age ozo comparer moi na ye moko et ko sala moi na kitoko biso to mona so ko za ko comparer ne to zali ko sala ke moi na avancer non tala moi na mama kingani ba mama na wa pasana nda kuna yo yebite mais oli ko comparer bana na otango nyo so comparaison ezali loko ya malamu te tata même na couple même na ki camarade comparaison ezali bien te oli ko comparer moi si na ona moi si na mo ya kala oti moi si na nda ko vanda ane. Mais on lit qu'on compare qu'à moi, sinon à moi, c'est mon boyakala. Et ça, malam, tu pas moi, sur la daka, malam, ou koleka. Mais le tchaka, il n'a pas. On lit qu'on compare mon bal, il n'a pas copé, lui, à kala. Son mon bal, on a zaka, malam, on a zaka, bal, on a zaka. Comparaison. Comparaison, le mola kamoutas, on a confiance na yemoko. Au commun, à moi, on a connaissance à confiance na yemoko. Yamou moi, no penza. Yamou moi, no penza. Moi, na moi, l'obana misu yabatu. Et ça, t'es pour. A son mona kanet, bako bloqué. Yopon go l'obani. Moi, na soka yaka, a yopon go l'obani. Au mona kate maman tel. Au mona te mona tel. Soka l'obili kamesa kananzela, yuza la kananzela te. Comparaison. Na yamona comparaison, na vina biso batu. Et ça, li eloko yamala mouté. Tika ko compare bana na yo na bana ya mutu mususu. Tika ko kitisa mwana na ya mukolo liboso ya bana na ya mikie. Pamba te yozo mwana ye lelo na 12 aza aza eveye azo sala makamu. Me oyebite mswa ko za bloke liboso bien ako yane pa ko lekaye. Pamba te yaya zaka yaya. Tango yaya abne ko so melo biloko na aldi. Yena na bota makate. Da to yeba ko jere bana na biso. To yeba ko jere ba vi na biso. On a ni ninga et maman magina le bête comparaison et zali et loko ya malamu te. Pamba te to zoa mon négatif. O komo na papa aza ko compare maman na mwana. Azo compare loko la mwana. Azo le bako mwana na ye. Yo penza loko la ka maman na bino bisale li ya mabe. Ta la comparaison moko bo ya mabe. Toujours négatif. Yo penza oza la ka loko bende ko maman na bino. Comparaison négatif. Ya mabe o ezali ke ko blesse mwana wana. Yo eta molino boy, oko suka ka ndete ntele ba sentaka ye. Comparaison na bilakeli ya mabeli kolo ya mwana. Pozwa nini? Pona ozwa nini? Na ngwala to ye ba ndenge nini ya kotambola, ndenge nini yo biso katale so solo babongo, ozo pesa mwana makasi, ozo pesa mwana makasi te. Eloko nini ya mabeli zali na kati ya comparaison? Eloko nini ezali negatif na kati ya comparaison? E botaka n et l'ongo la ka confiance na yomoko ya bomoto. E botaka o ezali o manon ba en e boti biloko nyoso na kati. E kolongo la mwana confiance na yemoko. E kolongo la ye espoir. E kolongo la pe yomoko espoir. Pamba te olingi o se compare na moutou aza na eloko ya mounene. O yomoko zotala na robandela yango ndenge nini.
na comparaison na zo comparer ngane na zaboe ndaku nanga ife ko maka lokola boe a ngane na zabo e ko memela o ba problème pa mate soki o réussi ko koma lokola mama wana te o ko ina ye comparaison botaka n e botaka mutema likunia e ko koma eti ah mais ngane na réussi bongo ngai na zo ko kangote seka simba ka bakisi mutema mabe ko bota po na comparaison. Na comparaison, si vous allez se comparer tant on y est, au coïba, au cotinda moi na akene coïba pour na stepenisa yo. Tala moi na maman telle na voiture, tala moi na maman telle aye la aye la peine na bambonga bacha, moi na maman telle la peine sa bambonga bacha nandaku. Eh, au cotinda moi na au coma moïbi, moi na akene coïba pour na stepenisa yo maman, pour lui co comparer. Comparaison, monsieur Bota ka N kati na bana pour na nini. To moi na moi na monsieur Kolobake. Eh, ce qui n'a réussi, c'est qu'à pour n'anga moko. Na kala wamene ko muna n'anga zobat. Na kala wamene ko kokate. Na kala kaka bana enteli basala ki malamu. Le longa pe na réussi na komine mwana malamu. Doki, wamene ko te ya mwana mabe négatif, comparaison ya mabe. Ya mwana mda wamuna ke bolingwe zate, mama wazana bolingwe. Tupo wane ko kompare nga kana bana wana. Oyaka na kamaradi na yo. Yo se wamene ka mwana yena kamaradi vansi na kiti. Bana ko tu na ye, ma vi na ye nyoso. Era yeko mabongo, yeko mi comparaison. Na comparaison wana mwana ako préférer ba kabona na camarade wana pa mate mama e komi occasion de shit ako kabona na camarade wana ako mi koya ye mobe camarade ya kasuna nda kute e boteli mwana kanda ndeka mama na ndeka mwana bisa linga kaya linga ngate ndenge ndipo e bimaka bongo na misu ya bana yo zali ko envier bana wana yebi o mama na bazo mona na nda ku wana o yebite tango moni na voiture o moni azo ke le place bo o mama na bango mona na nda ku yo yebi place ya zula ka mutuka wana yo yebi. Là, si vous avez la cambo, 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 toke avez la comparaison. Yo mama na cambo, vous avez la cambo, vous avez la cambo, vous avez la cambo, akomi ko ko yibe lo bilamba na kacha mani talent tel mamo si entende nga lata ka yo yaka na ngote akomi ko yiba pamba te comparaison comparaison et si sakabolingo même na libala et si li sakabolingo soza moli mwana compara ka mo si na yo na bati mususu et aussi sakabolingo bolingo ko silaka ndenge mo pe mobali o mo si pe compara mobali na yo comparaison wana et si sakabolingo bon mon aïti bozo vanda mais bon l'ingweza n'a pas été trop de comparaison mon bala vivaka pour na mwasene ya kamarade mi nandako yé sora ke pour na mwona akake mwasene fwaza la kalo lengi wana pour na nini ozwa ki forme wana te bandakala na ya mwona comparaison eko sa la keloko ya malamu te eko sili saka mwona confiance na ye moko mwona vanda atika na vanda na ngana omana za napi maele te na wama mwapi wa comparanga kana vanda na do mwona asili confiance na ye moko mais tout ça la ka effort ya ko pesa bana na biso mayele ya ko motiver bana na biso ya ko laksa bango te yeso ka koki po kokoka soki batu bazo koka na mokili yo pe okokoka kotanga bakomba batu te soki batu bazo koka na mokili yo po kokoka soki ngai mama na yo na koka na mokili yo po kokoka eloko ezali important ngwana mais to tika makambo ya comparaison ezali ko zongisa bana na biso na sima moi na rokoma na haine na yo pamba te olingi comparaison ozo luka kofongolela enzela te mais oza kofongolela enzela ya comparaison bon siko so muta juna yango te place mabe yaka haine ko yaka moi na okende ko yiba moi na okende ko sala kindumba moi na okende ko kota ba kibanganga pona kaka azwa tozo mona na comparaison ezo bota haine haine wana sala te mutu pa tieli muninga pe poison a tieli muninga pe poison ka lokwa ba 10 saka inga mana ko tieli poison kwa kende comparaison oni komo na bana obe mutuka bosa na ozoni ko tsaina se yo olinka ka yo ka kozo mona zo mona ba vi mususu me niko vi vi na ote oza na mona vi na yo bana oyo moko boti oyebi nifo ya mayele na bango tango yo so luka bana na ba ingénieur yo o encadre bango na nini pamba ti encadre me suka ka na classe te na classe o basali en ba encadre bana ba yelo ko lo lika bana ba ko ba ingénieur comme ça yo bana ko encadre bango susu bien bien. Pas ma témoin à notre carton, on appelle à moi la morte à la caisse, on appelle à moi la moroboué, à zoté à un restaurant, moussou soupe à bimipé ingénieur, moussou soupe à bimipé docteur infirmier. Et ça différent, bah la base différent. Mais quand on a comparé, moi n'a ni bosson à moi n'a ni balle, on comparé, vous t'as simé l'autre, vous t'as réussi. T'es à moi la positivement.
Vanda na mwana te ya ye, longo la comparaison. Tango yopo lingi comparaison na kati ya famille, ya bana oyo boti. Oko mwona bo kabwane ko zala. Bana na ba ozala bo lingote. Ba wabana ko yina mutu. Oyo pese la kak exemple. Exemple. Talende kona mino ya kana ba 1. Talende kona mino ya kana ba 10. Aya kana ba 1. Pamba te, oza ko compare o lingi ko compare. Ya ngombi sito ye ba ke comparaison. Eza eloko ya maramu te. Toluka système mususu ya kote ya na biso na couple. Toluka système mususu ya kote ya na kati na biso na na bana na biso. Système mususu ya kote ya na kati na bo camarade. Mais soko zali ko se comparer tout temps na mutu. Oyebi niveau ya mutu te. Oyebi niveau ya mayele ya mutu te. Yo moko zo yeba ke angane na zanu mayele na biso ezala na boye. Ezali pe na ba examen basala ke kende ke ko sasa bana examen mayele na bango niveau ya mayele na bango. Ezali tant que moni ki angane na zabo na nika bana na ba réussir loko la intel eza malamu te eza pe mutema ya mabe mutema ya keto pamba te o yemo ko boti ozali ko négliger o yemo ko tiko linga otie na ndako bali ozali ko négliger ozali ko sepela na o mususu tant mususu mosi loko lamba pondu biete mais o ko comparer te comparaison des amabe yango wana to sala tout biso nyoso to ba otambola malamu to tika ba comparaison ya pamba pamba e ko sala ka ete mwana na yo mobali na yo muto boza na ye bana na bino bazala na vimoko boye bolongola bango confiance na bango olongola bango ke baza penza batu linga ko se comparer yo moko linga pe ko comparer mwana na yo na age o ekita comparer ne na age wana okomona ete boza la malamu bobanda ko solo la malamu pamba te soko bandika ka pondu na leke pe entel meka ko lamba boye message no so yaki na motie katani et continue sous souté et moti mamoko n mwana intel a réussir et la kisi au kati message o, message na e comité et moti ka n mbala moko makelele bini de to suki wana na pesi bino ba gros bisou ba gros bisou ba bonne journée ba bonne journée bo like bo like bo like bo partager nité a nyonso kozala ka nécessaire kati na batu bisou bisou.